Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka pona biso na bana na biso. Voilà. Bonjour, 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 bonjour. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, la grande famille de BBC Mpoyi TV, ba bonjour, ba bonsoir. J'espère que boza bien. Et dépendre kaka na heure bokoyamba vidéo na biso na bandako na bino. Voilà. Kota aimer partager. Soki eza mbala liboso s'abonner ekosala vraiment biso bien bien makasi. Voilà. La grande famille. Titre na biso bomoni, photo ya miniature na biso pe bomoni. Bo aimer nanu bo partager la grande famille to solola. Makambo ejali. Ndeko moko ayebisi ngai eh? Niveau mama mama loketo azokendele eza bien atikala kaka bongo comme ça bato bayeba ye mpenza qui elle est. Famille libota shalom ma grande famille shalom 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 famille libota na ngai ma grande famille je vous aime le péchalove on est ensemble la Chine salut là-bas j'espère que no boza bien. Kota nanu aimer partager to solola parce que makambo ezali namoni deja bandeko ebele basi basaleli yango analyse mais façon mpe ya koloba ekeseni inspiration mpe ekeseni tosolola nano likambo yango oyo oyo Bijou la reine bijou la reine nzambe na nga bato bazokendaka ko komelaka bakisi bakoma munene bato bazokende ko eh yaya tala ndenge obambani bandeko bino nyonso boyebi deja likambo ndenge ezali na bagag ekomi bambwakela na bagag c'est-à-dire que non bijou pardon na ye oyo asengaki Oyo atie na mabolongo ne na se pona kosenga pardon na moninga na ye muasi. Soki Bijou azalaka mayele moment oyo mama Telesi abima pona koloba que non nasololi na mama Loketo, mama Loketo alobi tango ofinga ye makolo soso libumu nani libumu ndikila obosani? Ye aza nanu na poulailler. Bijou soki azalaka sage na maloba oyo mama Telesi abima pona koya ko repondre ye, il fallait asilama. Il fallait asala nini ye? Il fallait asilama. Siko lokola Mutu oyo apesaki ye ideologie wana bango nionso baza limite na sagesse ayebisaki ye kaka continuer na kosenga pardon soki okoleka na ba chaine nionso senga pardon eza bien ti bakondima yo sikoyo baye ko baye ko baye ko repondre yo na gag quelle humiliation sikoyo problème eza Artiste comedien bozwa mayele kaka. Bozwa kaka mayele. Mikolo pe eleki ebele tokomonaka bino te. Nazoyoka solo ya bato te. Nazoyeba so toza nani mama outi wapi. Bino nde bokanisa tokomonaka bino. Soka tokomonaka bino. Ayebi na nga solo na toza nani mama. Naza locataire na yo nayo futa mbongo. Yo kombo nani? Carine Futu. Wapi oyo mobali ayibaka oyo na epai ba die. Kasi ye Azoyeba so to Bonjour wana eza ya Neluka. Yo lala na biloko na bango te. Azwi akotisa molangi ya huile wana boye. Ebile bongo tanga. Siko atiaka yango na sens inverse. Balobi bengie kuna soki na magasin yango batiaka kamera te. Bazo yo zwa na yo kaka yo yiba kaka. Mais bango oya pena oyo kotubeli nazwaki bo nazongisaki yo. Bango te. Indien asakanaka te. Indien soki oyibi na magasin na ye ya kotuna yo te. Omakaka ye jour wana ti. Bonjour wana eza ya Neluka. Yo lala na likambo na moto. Bino bozala nde boye. Bino bozala bomanke Bino botala nalingi naloba bino bokomomona donc soki navandi na manke nango ekosenga pardon nana biso nakolimbisa bino bomosaka. na bato. Pardon okoma eloko ya kosakana. Donc na manque na sali na nga betise na ya kosenga. Nakolimbisa yo te. Aboyi. Naza na nga na bato oyo nga nakolimbisa. Yo continue nano ko manque. Sala na yo, sala ba cérémonie na yo. Sala cérémonie na yo ko manque. Place ozomona. Bandeko bolandi nde tosolola bato combien ba autorité bato mpenza ya motuya bato mpenza ba responsable combien. La grande famille bo aimer bo partager hein, s'il vous plaît. Bo aimer bo partager pardon. Te pourquoi ezokatana. Voilà. Lisolo. Ba répondre sikoyo bijou na gag. Quelle humiliation ya ko rappeler yo pe ya koloba que non bofingaka bosalaka ba buzoba ba spectacle na bino pona pour par après koya kosenga pardon. Bandeko eza na sens moko ya mabe te. Ata biso bato ya famille libota tango Bijou asengaki pardon tozalaki na biso na problème te keno Bijou alongwe na ye akeyi parce que ye moko tango akeyi abandaki dejà na langage wana on dirait alingi asala guerre na famille libota. Yako ba famille libota tovanda pe naluka nanu eloko yango. Ndeko na nga ya famille libota tozala bien nga nde na banda kofutela ba ndaku na ngai mutu te ke nasenga mutu mbongo ya garantie ozo mona bongo soki lelo opesi nga mbongo ya garantie seke obanda ofutela nga ndaku oyebi likambu te nalingi nde problème te ozo mona Mais tango bino bobandi koleka bosalela nga ba emission toyebani bien. Po natali pe emission te nayokaki kaka babi ah septième yango tumbo boye nabengi nga abi ah. Bandeko bolandi elle etait prete ya kobanda dejà guerre na famille libota. C'est juste kaka parce que bomoni ba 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 communicateurs ou encore communicatrice nyonso ya Sila bayebaki dejà jeu na bango, bazalaki basi ba planifier, balobi que non biso tokotisa na biso mbongo toyamba yamba ye après tokobwakisa ye. Maintenant pour elle le fait kaka amoni que non ba communicateurs ya Sila, ba communicateurs ya mama Loketo soki nasali na bango émission dejà ekosala bien, pardon eko ekondimama. Elle n'etait pas sage. Ba biso ba mususu pe tobimaki kaka nga munoko na nga supu oyo oyo naloba. Yaya, est-ce que tu as bien réfléchi? Parce que ba pardon ozo senga. Nga nayebi kaka que no bakoyamba bakoyamba yamba yo ko bakotambusa na ba chaîne nyonso oyo edefendaka mama nani mama Loketo et par après bakobwakisa yo. Nalobaki yango. Soki boke bokiti botali kaka ba émission yango ntango abandi makambo ya pardon, nalobaki yango maloba na nga nganga. Nalobaki mama bakobwakisa yo. Ba chaîne na bango ezalaka kaka pona koluka mbongo. Na mama na bango star na bango atikala koyeba eloko wana te ya koloba kino bato baza pembeni na nga baza na souci na nga te. Bango batala kaka lokoso ya mbongo. Bango batala kaka lokoso ya mbongo. Siko le fait kaka babengi yo kote oyo babengi yo kote oyo babengi yo kote oyo omoni ke no deja 3 lokola kabasele ye mpe alekaki lekaki na bachaîne oyo avant bandima pardon na ye yanga mpe kozala bongo chance ya moninga eza Le fait kaka kabasele kabasele kaka nde asali nini asimbisi yo touche oyo na famille libota tosali yo mpe eloko moko te Bellevue mpe asali yo eloko moko te mpo ata ndenge bobimi awo bakomi kosalasala ba analyse bokomi kosala ba émission bazoyamba bino tomoni ata tomoni ata eloko moko te oyo bopesi matière ya koloba ke non Bellevue boye tomoni te c'est-à-dire que non bosazarde bino moko bosazarde bino moko Sikoyo ah valeur ya mutu eza wapi? Mama ya bana yo moko oyo olobi ke non bana na ngai basambelaka bana na ngai bayebisi nga boye. Tala kuna ndeko akomi sikoyo. Bo aimer ba ndeko bo partager. Naoyeba te pourquoi ezo kata kata. Je sais pas pourquoi. Malade oyo ebandi lisusu. Sikoyo boyebisa nga position ya bijou sikoyo eza ndenge nini na minute oyo? Kote oyo basalaki yo eloko moko te oyo tu pouvais yo moko mpe koluka peut-être nani, nani Poutine olobi Poutine nga boye nga boye Poutine nga ayoka yo. Peut-être par là mpe alingi aconditionne tika makambo ya kofinga. Donc ebimi mbala moko elakisi ke non, lorsque obandaki kofinga Bellevue abandaki kotinda te. Ezalaki na ba kaka ndenge bino moko bolobaki ezalaki na ba propre volonté na bino. Mais bino bolingaki batia bino ka na buzoba wana, batia bino batombola bino parce que bozosala mosala na oyo ezalaki mosala moko elingaki kokitisa Bellevue. Biso ba mosusu neti ba mama BBC tokolobaka merci Seigneur. Parce que ata nombre ya bato babandaki kokanisa ke no Bellevue abandaki kotinda bijoux yango ebimi mpenza polele ya koloba ke no Bellevue azalaki ne kuna te, par contre abandaki kotelemela bango. Siko bango bazalaki na idéologie ke no ntango baosala bamakambo na bango wana ya kofinga ya kotitoye ya kokitisa ye akosepela na bango. Bellevue trop sage. Bo aimer bandeko bo partager. Sikoyo tala tala ndenge ndeko atelengani ndeko atelengani Mpo na nini? Mpo na manque ya, ma, ya sagesse. Okomi na mbala moko ko eh, tovanda famille libota tovanda tovanda mpo toyebani toyebani donc elle était prête ya koattaquer famille libota elle était prête bandeko botala baémission nyonso aleki leki sikoyo ezaka epa barezi Je crois. Ou bien so epa lekichu, lekechu je crois. Famille libota toyebani tovanda tovanda. Donc tango azoyebisa bino que no tovanda c'est-à-dire que no ayebi makambo na bino. Alors bosilama na ba émission, tosala mpe ba émission na ndenge ya mabe te. Eza juste ya koloba est-ce que tu avais bien réfléchi ya kokende kosenga pardon toboyi te tu peux toutefois kaka kosenga pardon oui osengi pardon mais façon oyo okendeli kosenga pardon nde esopi émission nini oyo bafingi yo tofingi yo te yaya tala sikoyo barépondre yo na gag Ba rappeler pe yo ya buzoba osalaka ndenge obandaki kofinga bosalaka bongo pour par après koya kosenga pardon. Les artistes comediens bomiyebela soki oza kaka wana pona kotombola artiste moko kokitisa mosusu mm -mm. Yo moko oyebi position na yo Proteger position place ozaleli dans le bon sens. Kopesa kutu image te ke non ngai so pe ndenge namonaki papa papa Serge lobi bayambaki ye. Abi ngai naza na barrière esika moko te. Ba oyo bakobenga ngai na oke ko jouer. Na oke ko jouer. Ofingi nanu mutu obimisi kombo ya, ya libumu ndikila makolo soso par après oke kosenga lisusu pardon toloba te toloba te vraiment yaya na ba journaliste yango oyo bayambaki okutu elekela bango ya kofukama moninga no mwasi oyo bojoua na cd na cassette Sikoyo yebisa ngai na minute oyo soki omoni Poutine peut-être boye opesa ye mbote to opesa ye mbote te? Aye kobanda kolinga kobongisa langage na ye moke epa Vincent Tulise nde ko maitriser makambo abandaki koloba te. C'est-à-dire que non, basali ye kaka jeu moko ya koloba toyamba yamba ye biso tokotisa na biso bambongo. Bazalaki basi bayebi position ya mama Loketo, bango nyonso ba communicateur ya mama Loketo, bango tout. Bango tout bayebaki deja position ya mama Loketo ya koloba que non aolimbisa bijou te. Sikoyo ezalaki idéologie na bango alobi non toyamba yamba ye tosakana na biso na ye tokotisa na biso mike mike ekota na ba chaîne na biso et par après tokobwakisa ye. Sikoyo ekozala pe bien Yves place oyo otiaki otiaki mpenza mabolongono na se mpona kosenga pardon ayambo lisusu ayebi biso keno tala kuna ba répondre yo keno baboyi pardon na yo bandeko eza pe leçon Omoni mabolongo na biso eza pona nzambe tofukamelaka pona nzambe. Mpo Nzambe ntango ozofukamela ye, emata ekita, oleleli ye mabolongono na se, alimbisaka kaka parce que il est lent à la colère, riche en bonté. Tala sikoyo erreur ya yo mutu olofukamela Nzambe osenga bolimbisi epa Nzambe, okende kosenga mutu oyo aza na mayi na makila lokola yo, asumukaka pe lokola yo, mais yo oke kotia mabolongono na se ozosenga ye pardon. Likolo na yango asali pe orgueil aboyi kolimbisa yo. Nzambe na bomoi. Biso tozosolola na biso. La grande famille bo aimer bo partager. Eza pe leçon na ngai oyo nazwi pe kaka leçon ya bi ata ndenge nini likambo yango eza ndenge nini awa naza oblige obligation moko eza ifo nasenga pardon. Naotya mabolongo na ngai na se te. Nabateli mabolongo na ngai epai ya kotiela Nzambe na ngai. Nakobetela nde Nzambe na ngai mabolongo. Eh, po toza bato tosumukaka. Ntango tosumbukaka jamais kutu okende ko otelemi o pe ovandi po osenga Nzambe bolimbisi. Il faut ozala na, na, na nani ya, ya humiliation, ya humilité, pardon, humilité. Otie mabolongo no na se, osambeli, osengi Nzambe bolimbisi. Mwasi lokola yo, nyonso oza nango na nzoto, ye pe aza nango. Lokola peut-être kaka ba taille nde ekeseni, ekolo ekeseni, ba kombo ekeseni. Mayi na makila, yo oza nango ye pe aza nango. Mais okoki kotiela okoki kotia mabolongo no na se, ça va et apprendre yo yaya. Et apprendre yo parce que okiti trop bas. Na bana yango oyo yo olobaki ke non bana na nga basambelaka, bana na nga baza na ba titre na ba eglise, bayebisaki nga kaka nasenga bolimbisi. Bayebisi ndenge osenga bolimbisi. Bolimbisi ya kokende kosenga ya kokende kotia mabolongo na se. Bandeko eza na ba circonstances moko boye oyo oblige ba circonstances moko boye otia mabolongo na se. Peut-être baye kobala yo, ozui dot na yo, ofukami papa na yo opesi eza signe moko ya respect. Kofukama ya signe ya respect eh mais kofukamela mutu po osenga mutu pardon limbisa nga loba peut-etre ata que non bana mike ndenge bazalaka bana mama aye afukami asengi wana ezo make ata mwa sense e make ata mwa sense muke et non pas toi une mère Nzambe kutu soki ozosenge pardon oza na position ya, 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 ya komikitisa te yaya aolimbiso te eh. Nzambe atalaka nanu position na yo ntango ozoya kosenge pardon. Soki bozawa bo raisonnaka peut-être que non nakoki kosenga ndeko na ngai na pardon na tia mabolongo na, na mabolongo na ngai na se jamais. Eza na ba façon nyonso okoki kosenga mutu pardon kaka kotia mabolongo te na kotia mabolongo wana omatisi ye ye na kati na aza mpe na bonzambe te amoni yango orgueil Omona place oyo pe nzambe asala nini? Azala na kanda na biso na ba comportement ya boye. Au lieu yo okende kofukamela ye, oke kofukamela mutu. Siko mutu wana pe a reconnaitre pardon na yo wana te. Soki Sila ou encore Maman Loketo elle était une femme oyo aza na grand cœur, aza na bonzambe na kati na ye, aza na neuf fruits eh, ya Saint Esprit na kati na ye. Kaka na ba gaga na ndenge azo repondre alingi aloba mama naza nzambe te po ofukamela nga nalimbisi yo mais continue vie na yo ailleurs simple comme bonjour parce que eza na bato mosusu olobi ke non limbisa mais mosika na ye ça se comprend mais non pas moto afukameli yo yo sikoyo oye korepondre ye na orgueil nyonso mimoni ke non oza na top. Aimez partager la grande famille. Mutu aza na bonzambe na kati na ye te. Tala ndenge a répondre yo na donc a répondre yo na sens moko boye oyo il fallait pas. Mwasi eza oyo azala na motema munene ata mabe même pas kaka mwasi mosambeli aza mutu oyo ata basengi yo pardon Ndima kaka pardon toyebi ke non okobosana eloko wana te mais bwakisa la personne akoba ke non yo pembeni na nga eza facile eza facile nakolimbisa yo te alobi yango ngai te sikoyo ndeko na biso ya mwasi hmm? Ndeko na biso ya mwasi oyo akendaki kosenga soki nani yango nde atindaki ye eh? Nayebi te tokate kovo. Kasi ba imitant mpe basepeli na kovo wana azozwa ba client. Tuna nga fo ezala kaka Likolo azo. Eloko Michou mosusu alingi yango akomi wana. lokola moto lokola Michou wana. Michou azotala ba Epe azotala ba bakoma bolingo ya tata na bango Oyo na eza kutu yango te, oyo su mosusu. Basi batindeli tindeli nga ba message ebele ebele awa. Hmm? La grande famille, bo aimer, bo partager. Aimer, partager, et ça, biso bien. Moninga asengi pardon, limbisa ye. Limbisa ye. Tant que moto osambelaka, limbisa ye, yebisa ke non, ok, nayoki kolela na yo mama. Nalimbisi yo. Likolo nango opesi ye sous conseil. Po soki yo ondimaka pardon na ye, opesi ye conseil kibomoto, osasa kibomoto ozongela ye. Siko awa elle est perdue totalement. Ndenge akomi perdu wana asimbi mutu akoki lisusu kosala mabe moko boye. Ezalaki moment ya koloba keno ndenge ndeko asengi pardon, nayamba pardon na ye mais napesa ye conseil. C'est ça être une femme avec un grand cœur. Ou encore soki kaka ndenge oboyaki na yo keno okolimbisa ye te parce que ezalaki deja tozalaki tosi toyebi keno okolimbisa ye te. À quoi bon ya sikoyo okende o répondre moninga na théâtre na na gag. Ba bijoux oyo pe, ba bijoux oyo pe, tala sikoyo kuna bosuki. Tala kuna osuki ndeko na ndeko ndeko na ngai. Tala kuna osuki. Na famille libota ou encore na Bellevue télévision basalaki yo nini? Eza kaka likambo keno bakotisa ko na ba film te, bo travaillaka dire ya koya kofingela batu ma nani, koya kofingela Bellevue batu. Non, Bellevue atindaka bino te. Moyen ya kobongisa ezalaki nango. Moyen ya kobongisa ezalaki nango. Balobi ko bapekisaka mutu oyo alingi akende. Mais oyo asi akei, tika ye akende. C'est-à-dire que non, don't come back oh. Don't come back oh. Na minute oyo oh, nayebi kaka keno oke kosala bizeti e, kuna na carocaire parce que ye mpe aza moto ya ba bêtise mais azobatama ape eza moto ya ba bêtise makasi mais azobatama kende kuna deja parce que ozoloba keno yo mwasi ya boss wana mpenza boss wana boye kende aokoma boss na misu na yo ti Ndenge yo ozobenge boss wana pona caroker tenge tango afongoli caroker si bomoni ndenge afongoli caroker sikoyo bolenga nini na sima wana ya idee na ya caroker yo oki koluka eloko moko pe te yo pe ocree olobi te nga pe nasala bord na nga mbala moko okomi deja faible ya koba wana wana eh, boss wana grande dame Mais soki oko continuer na ba betises oyo eza pasi, soki oko continuer yango kuna na caroker eza pasi. Ozalaki mutu moko boye tangu deja Telesi abimaki aye ko repondre yo oyo ye moko alobi bien. Nasololi na ye, nasololi na ye, nasololi na Sila, alobi boye boye, aza nanu na poulailler. C'était déjà une, une réponse oyo il fallait déjà osilama. Leketchou, oleki leki na ba chaîne combien? Valeur na yo eza wapi ndeko mwasi? Valeur na yo eza wapi? Valeur na yo eza wapi na minute oyo? Mpo na minute oyo obimi element à craindre. Oyo ata ke no ozongi ke no epa Bellevue. Osenga pardon epa Bellevue mais musika. Soki peut-être okosenga pardon, je ne pense pas que non na Bellevue yango akopuso lisusu parce que na minute oyo Bellevue elle est plus focale et donc focus na musala na famille libota na ye that's all. Aza na temps ya ba bêtises oyo ya mike mike oyo te ba bêtises oyo ozolinga ebebisele musala. Ah oui hein. Ah oui. La grande famille, bo aimer, bo partager. Aimer, partager, ça, bisous bien. Nzambe na ngai ye ba répondre mutu na na gag. Hey! Mais na valeur de les oyebi combien na minute oyo ba artiste et comédien baoseka o? Oyebi combien? Na mutu yango oyo bavandi baosala na ye gag wana baosala bilobela wana ye mpe sa encourageaki okende osenga pardon bomoni mpe ye ndenge azosakana na baesprit na bino eh. Jérémie wana ye si nde amatisaki yo soki na, na tele si kuna likolo kuna na caroker comment est-ce qu'azangi ko convaincre mama na bino place okende kosenga pardon ke non zwa ye yokele mawa na ata ke non bokomona bato basaleli yango ba émission soki okondima ye lisusu boza kaka bato boza ba sans position boza ba sans position ah oui ba sans position ye amatisaki bino kuna eh, osolola na telesi na boule ya koloba kaka ke non on dirait bolingo punir Poutine or sikoyo bien ya Poutine eza ke non aza na babain wana te aza na bamai wana te bosala par tous les moyens bobenda Poutine na babuzoba wana aza te focus toujours boma mayele ndenge esuki eza esu filme te bokomi na bagage Boni valeur ya mutu valeur basomba yango te baganyaka valeur kaka ya yo mutu basombaka te baganyaka Baganyaka. Nalingi naloba bino bokoma omona donc soki navandi na manque nakoki kosenga pardon nani ayebisa nakolimbisa bino bomosaka na bato pardon okoma eloko ya kosakana donc na manque nasali nanga betise naya kosenga pardon nakolimbisa yo te naboyi naza na bato nga nakolimbisa yo continue nono komanke cérémonie na komanke kosala Oyo azoloba oyo si ye moto atiaki kimia entre nani bijou na mama telesi comment est-ce qu'azangi sikoyo kotia kimia bomona kaka bato yango bomona kaka bato yango la grande famille bomona kaka bato yango sifala azwa bi eto eh, batali mpe bijou aza na makambo te bijou aza na makambo te ekontaka mpe e eh, nga soni eh? franchement nga nga soni nga soni franchement Tango azwaki bijoux na telesi kuna eh awa eza caroker ah boye boyokani ah boye après boyokani wana telesi ayaki lisusu abimi alobi soki nga sila na kolimbisa ye me mosika na ngai c'est-à-dire que bayebi moninga bajoue ba basakani ne lokwa pion basakani lokwa pion kaka Bamemi ye kote oyo, bamemi ye kote oyo. Ye sikoyo amonaki ntango akomi na karaoke nyonso, abandi sikoyo kofukamela lisusu Carine. Bijou oyo. Carine Pala akomi susu eh boss, eh boye. Kaka boye. Osuka te. Akomi kaka na kombo ya Carine na monoko na ye, wana aza boss, wana aza boss, wana aza boye. Moninga no mwasi ti. Osuka te makambo yango yango baboyi pardon si pona ba makambo yango ya moko moko ozo banda esu epa Carine suka te mona baninga no basi ka ndenge normal temps normal ok aza na chaîne na ye eza na makambo toza wana tozosala bafuti biso c'est bon ya koleka wana eza te esili chacun moto aza na moto na moto aza na vie na ye Boss, boss, la patrona, la de sikoyo suki nango wapi? Bandeko soki botali ba sortie médiatique na mikolo oyo akomi kaka na Carine na munoko na ye. Akomi kaka na Carine na munoko. Donc alingi abeta esu ba mayi yana ya Sankara wapi? Ya ya Sankara epa na mayi wana ya Sankara alingi abanda yango pe pa Carine. Sikoyo suka wapi? Kibomoto no eza pi yaya. Hmm? Mwana mama. Kibomoto no eza wapi? Il fallait odoze oloba biloko oyo ezo honore nga te, biloko oyo ezo bamba nga na se. Po na suka na ngo nazo ekomi ya kosengaka ba pardon. Hmm. Okomona donc soki navandi na manke nakoki kosenga pardon nana biso nakolimbisa yo omosaka na bato pardon okoma eloko ya kosakana. Bijou eh nani ayebisaki yo ke non tango okosenga pardon bakolimbisa yo c'est à dire que non kabasele na quelques personnes oyo peut-être bayebisaki yo ke non okosenga pardon eh bakolimbisa yo na oyo soki papa boss ye kutu tobosana ye ye pe aza parmi ye pe aza parmi na bato oyo bazosenga ba pardon ti bomoni makambo yango ye pe aza parmi. Ye mpe aza parmi ba papa Serge wana bazosala ba sortie médiatique. O sentir que non moto azopesa ne position te ya koloba que non soki non nayini moto oyo. Eh, peut-être nde bakomona biso tosali ba émission baloba eh, te eke mabe eh, tolimbise kaka tobenda ye tokoyaka lisusu kosala analyse sikoyo ntango ata soki bokoloba keno bolimbisa ye bozwa ye est ce que bokozwa ye dans le vrai sens na makambo nyonso mabe aza nani mabe eza kaka bijou parce que akendaki nango mabe Pardon toboyi te toza bato to, to, donc pardon basenga bible kutu ezo recommander biso kosenga pardon toluka kimia na mutu nyonso mais il y a de sens il y a de manière il y a de sens il y a de manière ya kosenga pardon famille libota boyebi keno toutaki kosisa filme na biso ya zigouillère n'est-ce pas Tosisaki film na biso ya Ziguer, lobi totalaki making of, lelo peut-être tokotala euh, présentation ya baartiste oyo tokotala euh, oyo bako se retrouver na film oyo tozotala na titre ya The Dog, The Dog oyo elobi le chien. Na affiche déjà tozomona déjà elongi tozomona déjà nani photo ya, ya mbwa wana. Alors bozala ebele la grande famille, bozala ebele Touti kotala film na biso ya Ziguer non tokotia mai na monoko te bravo na artiste na Poutine de l'écriture bravo mpe na bandeko nyonso baaccompagnaki vision wana na film wana absence ya Bellevue ezalaki mais film ekei mais film etalami Bato basepeli na film. Bato balobi non. Alors heure bato bazo raisonner, bato bazo bouler que non, tosala boye, tosala boye. Botala ba film Bellevue azo azokomela biso. Siko aya kokota na ba mbriema ya ba bijoux. Hein? Eza sikoyo pe pasi bijou ya koloba que non, lorsque yo obimi oye kosenga ba pardon. Peut-etre pour toi okanisaki peut-etre que non ozo punir peut-etre na ngambo ya Bellevue television bien ozo punir na ngambo ya famille libota. Yaya batalaka ba, ba mitalaka nano avo sala eloko mitali nano otali nano ba, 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 ba les, les, les pour et les contre. Yo kanisaki que no eza bar ya suka okobeta yango ya koloba que no ntango na okende kosenga pardon kuna koto bakoyoka eloko nde ezalaki deja bulu na yo na motema na yo na mayele na makanisi na yo. Ya tango na kosenga na nga pardon nakende na nga na ngambo ya nani ya mama loketo eh bango bakoyoka penza toza bato toyebani te nous sommes des humains toyebi yokanisi ntango ozosenga pardon obanda kosenga pardon kaka boye nde eh, eh, okanisa te keno eh, bakoyoka mpenza siko tala retour tala retour retour ya soni Heure moko na otala na bi eh, na mobali yango abalaka bijou wana akomona kaka bijou ndenge azosenga pardon yo pepe bambula oyo eh seigneur I'm very tired of this sorry bandeko naokanga fenetre mopepe Donc na ba djo na yo ba ex na yo nionso batali babi eh ake kofukamela ake kofukamela sila ah à vrai dire eloko kaka na ya kofukama nde ezalaki mabe na bango mpe bakuku bango moko mpe balobaki te pas jusqu'à ce point ya kofukama hmm? La grande famille, bo aimer, bo partager. Aimer, partager. Nalingi naloba bino bokomomona donc so navandi na manke nakoki kosenga pardon nana yebiso na kolimbisa bino bomosaka na bato pardon makoma eloko ya kosakana donc na manke nasali nanga betise naya kosenga nakolimbisa yo te naboyi naza nanga na bato oyo nga na kolimbisa Yo continue nono ko manquer. Eh, sala na yo, sala ba cérémonie na yo. cérémonie na yo ko manquer. Eh. Place ozo mona etomboli yo tio star. Yo continue ko sala. Continue ko sala. Kela ko manquer. Yo no kolemba, mutu avandi kimia alemaka te, mutu azo loba te alembaka. Tant bino banda loba. Likolo na zoyeba na nga. nga so elongi ya bato te oza nani pesa nga précision namona wapi mikolo nazoyeba so elongi ya bato te Mikolo mpe eleki ebele tokomonaka bino te. Nazoyeba so elongi ya bato te. Nga navanda a na futa. Nazoyeba. Na elongi ya Bijou ayebi lisusu te. Bijou e babi na elongi no kuna bayebi yango lisusu te ovandaka wapi? Pesa nano ba precision nyonso wana. Donc bilongi ebunga ye ayebi lisusu bato yango esu te. Eh, quel quel eh Yesu e. Eteya. Alobi ayebi na esu bato te, ayebi na ye bilongi ya bato te. Nalingi naloba bino bokomomona donc so navandi na manke nakoki kosenga pardon nana yebiso na kolimbisa bino bomosaka na bato pardon moko eloko ya kosakana donc na manke nasali nanga betise naya kosenga nakolimbisa yo te naboyi naza nanga na bato nga na kolimbisa Yo continue nono ko manquer. Eh, sala na yo, sala cérémonie na yo. Sala cérémonie na yo ko manquer. Place ozomona etomboli yo etio star. Yo continue kosala. Continue kosala. Kela ko manquer. Yo no kolemba, moto afandi kimia alemaka te, moto azoloba te alembaka. Tant bino banda oloba. Mikolo nazoyeba na nga selo ya bato te oza nani pesa nga précision namona wapi mikolo nazoyeba selo ya bato te. Mikolo mpe eleki ebele. Ayebi ne bilongi ya bato te, bijou balobi bayebi babosani yo. Ayebi naye lisusu bilongi ya batu te pesa ye pe precision pesa ye precision famille libota bolobi nini ye bomoni kuna tosuki na yaya oyo yango wana ezalaka bien entourage no ezala ya bien Entourage bomoni soki Bijoux asimbi touche oyo azalaki na batu na ye lokola ba kabasele azalaki ata na deux trois personnes oyo babandaki kosolola po babeta eloko oyo basala eloko oyo oyo sikoyo ye ezongeli ye ezongeli ye. Alors la grande famille biso toyebi toza wana pona Bellevue, toza wana pona Bellevue television, mingi mingi focus na ba film, mingi mingi focus toujours. Totala tozela film na biso ezoya des dogs et na affiche euh, Bellevue aza hein? Nani abimi zoba? Kabasele pe ndenge aza wana ata soki ba ndimi yo sila mata te soki pe basi bapesi yo delai okoyeba po bango moko kutu pe pe bakomi ba bakwiti bakomi na ba commentaire te aloba mingi e boye te o boye te tout ça nalobaka yango pe na ko continuaka toujours ya koloba que non vous les artistes bopesa misala na bino valeur. Soki Bijou obandaki kopesa musala na yo valeur, je ne pense pas olingi okoma na niveau oyo okomi kotambola quatre pattes ya kosenga batu pardon. Nyonso wana soki bandeko je vous dis vrai, Bijou oyo kaka soki balimbisi ye bomona ye akoya koloba ba biloko mosusu ezanga ntina parce que abandaki deja flashaki deja. Sese aye kotimba na retard que non pardon na ye baboyi sese yango bomonaki langage echangeaki mokie epa Vincent. Koto basalaki eloko moko te eza pe kaka nde balobaki ke no mbongo yango ya, ya, ya garantie Soki pe balaka balakaki yo que non tokopesa yo, bapesi yo te na moment wana oyo osengaki. Yango esali que non okoma na motema soki ya ndenge nini wana obosani pe ba bolamu ata ya mike mike basalela yo. Bref la grande famille Je crois likambo yango ya bijoux ya pardon tobandaki kozela bakolimbisa ye to bakolimbisa ye te. Soki balobi que non bakolimbisa ye te etali kaka bango. Soki bakolimbisa ye etali kaka bango. Soki bakozwa ye etali kaka bango parce que biso to perdre ata eloko moko te. Na ngambo ya famille libota na ngambo ya Bellevue television eloko ata moko te ebouger. Eloko ata moko te ebambani na se na ngambo ya Bellevue Television ya soit disant que non parce que Bijou ake eloko moko te. C'est-à-dire que non Bellevue Television eza toujours stand, eza déjà eza toujours kaka ya kotelema. Eloko moko te famille nani Bellevue Television e perdre. Eloko moko te. La preuve en est que oh, toliaka butu lokola moi toliaka na Bellevue Television. Eza oyo tosisi bilei oyo mosusu eza wana deja ezozela biso. Donc c'est-à-dire biso basalela biso nde stock. Eza te que non soki tosilisi oyo topemi nano ba tourner te. Biso deja donc na congélateur biloko ezalaka ezangaka te. Alors nani abimi sikoyo perdante? Nani abimi perdante? Or soki ezalaki ngai mama loketo, ezalaki pe occasion moko ya nga kosolola na ndeko mwasi, ogagner ame na ye. Olimbisi ye, ovandisi, o conseiller, o conseiller, osolobi tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Nde, nde vie ya mosambeli. Sila aza na fruit ata ya nani te na kati na ye. Namoni te. Namoni ata moke te. Façon kaka azolobela, aza ata na eloko wana te. Namitunaka Ursule avanda na ye bana ebele wana, avanda na ye ndenge nini? Avanda na ye ndenge nini? Bref, bandeko, yango wana. Yango wana nga nakomi na nga koshite, nakomi na nga koshite. Tozela lelo soki bakotiela biso nani, bakopresente biso ba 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 comedien oyo bakotourne, ba artiste oyo bakotourne film ya The Dog. Alors tozala ebele wana pona Poutine toujours. Je vous aime. Bandeko nyonso bazokomela biso ba oyo pe bazo considérer mosala na biso, je vous dis vraiment merci. Nzambe na nga vraiment apambola bino makasi. Nzambe a continuer na kobatela bino. Tokomi deja famille. Merci ba oyo pe baza na besoin kosolola na mama BBC, tozalaka wana tolingaka conseil. Numero na biso ezala toujours wana. Oza na besoin mama BBC benga, oza na besoin kopesa conseil benga. Oza na besoin soki ya kopesa ata idee moko boye benga, tokoboya te. Nionso na kaka po tosala nini? Tobongisa mosala ekende toujours de l'avant. Bongo te la grande famille. Bongo te. Alors c'est au moins ça. Nakomi na nga ko chiter. Makambo ya ya vote, makambo ya vote oyo tobandaki koloba mpona kovote makambo ya Bellevue. Jusque là bandeko bozela parce que manager ayebisi biso tozela yango wana parce que namoni bato ebele mpe bazokomela ngai. Bozala toujours wana. Une fois soki ekomi kaka c'est bon, manager a libere alobi que non lien yango oyo tokoya mpe kaka awa koloba. Alors bozala patient. Bozala patient, bokende ko voter te parce que soki bolobi bo voter parce que eza nanu ferme, eza ouvert te. Soki okende ko okende ko voter, mbongo nayo ekende ya ofele. Alors c'est mieux bozela nanu. Bozela manager ayebisi biso tozela. Et c'est au moins ça, je crois na répondre parce que bato ebele bazo komela nga, bazo benga ngai. Alors na répondre ka bino en gros awa ya koloba que non. Bozela une fois soki c'est bon kaka nga mama bebe so nabandaki makambo na oya lisusu. Bongo te naoya naoya eza pona Poutine eza pona moto mosusu te eza pona Poutine de l'écriture hein moto atika écriture na défaut ta zigo ya ndenge amemi biso bosakanaka eh? ake kozwa mwana kuna azwi tegra azwi na exauce pa amamiki bango boye bamapasa donc idée wana kaka azwi bana mibale bana mibale il faut bazala bamapasa Donc ba mapasa moko boye ya teti, ba mapasa moko boye baza na langage, ba mapasa moko boye soki ya ndeni. Kozala famille libota gout. Kozala vraiment famille libota gout. Na suka na yango pe Davina na zemi. Mwana nani ye? Mwana ya Vinny. Mwana nini? Mwana mwasi. Opesa kombo ya nani? Ya mama Marie Helène parce que mama Marie Helène akufaki. Azalaki mama chérie na bango. Voilà, ba mes condoléances te lisusu na mama Marie Helène. Biso toyebi que non mama Marie Helène akufelaki mwana et ba mes condoléances na mama Marie Helène malgré que non ba artiste basi babandi chou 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 biso toza kuna te. Wana eza vie privée ya mutu, mutu nde akufi. Mutu nde akufi alors ba mes condoléances eza moment ya kosala nini ya kocompatir kaka na ndeko na biso. Voilà, je vous aime bien la grande famille, tokutani prochainement. Bisous, bye bye, ciao. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka pona biso na bana na biso.